Ntango noko na nga noko nzoka olinga makoko no nzoka atindi nga na kotika lettre makutu oyebake okanga yango beta ngai na sota na fenêtre question mbato obetanga falo tuna ngai eswaka mpo banda obetanga otikanga kaka bongo nayeba te makanisi no yaka nini. Merci. Toyaki epa na ye, tokutani anniversaire ya mama na ye nde lelo tosali émission mpona kosepelisa bino ndenge bozolanda biso. Bandeko, bana ezosalama nde. Peut-être nini baoyeba te oyo ya boye seke mare madame te po bababa bakopala ke na bala mwasa monene. Bana Kin, bana Congo Brazzaville, bana de partout na mikili ya Poto, Angola, vraiment émission na bino bokolingaka ntango nyonso elingi kolakisa ete tokoti na kati ya bain ya makambo wana ndenge bosengelaki yango, ndenge mpe biso tokokisi lelo. Solo toye epai wapi ndeko azwami oyo tobengi mingi, toyebi ye na kombo ya Charlie. Mais bana Kin, bana Poto, bana wapi ya partout bayebeli ye na kombo ya Vie de Loin. Toye epai na ye, abengisi biso, ecoïncider mpe anniversaire ya mama na ye. Solo boko tokosombisi na makanisi, bokoyeba nini biso toyeli kati na ndako na ye. Mbote, papa Vie de Loin. Ouais, mbote mama Koloto. Oh, tika koseka, eza lisolo tozobeta lelo. Toyepa na yo, tokuti yo feti monene ya anniversaire ya mama na yo. Esali yo nini? Eloko nini esali yo kosalela mama no anniversaire? Wala kutunga te, bokilo na ye Justine Mata la patrona, merci na eloko asali na petite sœur oyo alandi nga, Natasha, Natasha Nongi, mama na Med, mama na Maylor, mama na Dina, mama na Michael. Donc merci na eloko basali biso. Otina biso kaka kombo lokola esalemi kaka pa Vue de Loin, ebimi kaka Vue de Loin, mais bato basali yango Justine Mata na tantine Nata. Balandi ya Congo ekomi wapi, lelo toyei kotala Vue de Loin na kati ya ndako na ye, pamba te ezalaki bosenga na bino. Solo papa, mosala na yo oyo ya art kicomédien, mosala wana ozwaka yango ndenge nini? Eza kaka likambo moko ya passe temps to otyango mpenza na kati ya mosala na yo? Ta koseka nano te, mpo pamba te lobilobi tokoyoka oyo akomi PDG na kompani moko boye. Naseki mama Kulutu, hein? Donc peut-être bato baotala biso vie nanga Bijou Ndongala Richard, moto moko bien balobi mon papa VK le pacificateur Vital Kamere, nayebi ke ezolanda mwana na yo, initiative plus ya mama ni mama, mama oyo ya nga, mama oyo asunga nga, mama ya bana ebele, mama Olive Lembe Kabila, ma mama, mon général Grada Kumbu et général Yav Filemo 3 étoiles. Zongiselanga na motuna, bandi deja kopesa bambote. Naseki, naseki mpo motuna, mpo yo oza mama kulutu, bana Poto, journaliste te mpa na nga mama kulutu. Donc noko ya ngai abali leki na ye. Donc question kuta kotuna yango te, mpo ntina bandi makambo ya théâtre na maboko na ye. Et puis mobali na ye papa Lima, napesi ye mbote place aza, aloba nange eloko moko nakanga ngo mosala oyo ekomema liboso eti lelo naza boye. Donc naza na kaka boye, mama kulutu. Oza no kaka boye solo. Mais question na nga mpe orépondre yango te. Ezalaki nini question? Na bi Non, nalie te, nazotuna. yango nde. Yo mpe lisusu. Nalie. Nalobi boye, mosala oyo ozosalaki comédien eza kaka mosala ozosala mpona passe temps to mokolo moko, tala, mokolo moko boye oyo PDG Charlie? Wana passion, mama kulutu. Yo oyebi nga mwana no na bakobeta guitare, oyebi nga mwana no peintre décorateur, mais Nzambe apambolaka motu na domaine nyonso. Nakutana na yanke moko na Victoire, azoteka eau pure. Mazo expliquer nga na bana misato, bana batangaka, mais eau pure eza 100 francs. Donc eza ke atie makanisi ne wana na volonté, Nzambe azo accompagner kaka na eau pure. Ozomona mama kulutu, donc nga théâtre vraiment alobaki passion na ngai. Et puis théâtre emonisi nga bamboka ebele. Donc nakoma mpenza à l'honneur partout na ozala, kobanda na pe place ntina bakonzi. Donc considération eza ke Vie de Loin, artiste monene ya mboka Congo. Vie de Loin, artiste monene ya mboka Congo. Inspiration na yo ezalaka na ndoto, na feti, soki oza na kanda to soki omoni nature? Epesi yo makanisi. Voilà, donc na nga moko nalingaka nature. Bon? Nalingaka nature. Ya des fois ezalaka soki peut-être moto échauffé, omona nazwi avion ya mosusu mwa une semaine na Uganda, na Kampala, po Kampala eza na basite touristique ebele. Mais soki possibilité mokolo epesi te, nakendaka Kisantu na botanique ou bien nake Mwanda mwa 2 jours, 3 jours. Ntango ovandi kuna, ntango mwa ofandi mwa inspiration. Inspiration, bon, nga kutu inspiration eza nango déjà, kaka nde toza awa, eza déjà. Ah bon? Puisque nazalaki formé par Manzenza Georges et Michel Wau na Mathieu na Makala kuna, donc formation ezalaki no makasi. Naye kolongwa na naye so mpa ngadi ya ngadi oso moto mopo ete nazwi formation ya makasi. Donc théâtre nde ndinga. Ye, comédie mpena ndinga nde nafandi boye. Yo wana ndenge ofandi. Ndenge tomonaka edingwe moto na ngenge, nga moto na ngenge na théâtre. Soki po tondimoke oza moto na ngenge na théâtre. Baacteur nanga bango ye. Improvise eloko moko. Baacteur nanga bango ye, Chambui na ya Baudouin, baacteur. Bango nde baacteur na yo? Ouais, na recruté bango. Ah bon? Baudouin to répété ne na ipel, Chambui to répété ne na Susiat. Charlie Vue de Loin. Mama. Nalobi boye. Mama. Pour maintenir succès, pamba te tozomona bino bozosala mosala ngo ya bato ebele, kuna nani nani nani. Pour maintenir succès na yo, eloko nini yo osalaka? Ok, ko maintenir succès, il y a beaucoup des acteurs bayebaka te. Omoni biso ngadiadia abakoyebisa biso abi succès eza lokola succès eza lokola concours oyo ya bato batombolaka bibende. Ah bon? Omoni moto mosusu mpo atombola bibende mpe ekóma na genou, aforce ekomi na luketo, aforce ekomi awa. Soki ayoki kaka bato babeteli ye maboko, amipesi confiance. Confiance wana, ntango ezolata ye, nde ememaka orgueil, fier, aomona équilibre, eh? Or ke ntango succès ekomi lo awa, kolanda maboko wana te, forcé. Omatisa. Nde champion. Ah bon? Donc humilité, biso tosala succès, mais toyokaka kaka, toyokaka na bakulutu na baoyo baye lelo. Ozoyoka kaka, ozoyeba nini nini boye, donc koyoka. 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 Mingi. Biso nga nde eza kaka koyoka, et puis tomitiaka te ke nga nde. Et puis naloba yango, na théâtre moto aleki motu aza te. Eza kaka ke tokutani, topesani dans le bon, mais na mitema toyebi ke oyo kingandi te. Yo kasi mama kulutu, so babili théâtre lelo, théâtre Congo, so bayebi ke batiaka bagrade ndenge batiaka basoda, nakozala na grade nini? Yo moko mipesa bapete bakoti. Mais généralité, ata ye moko généralité, général mama kulutu. Solo Vue de Loin, wana eza makanisi na yo. Soki Oyo eza baquestion be ordonnance. Oyo. Nde namoni na culture yango ya nete minganga, ya eh? Iniasi baotisa biso batonga na mafuta boye, ya Iniasi abakokoma boye. Nalobi boye, baninga mosusu bazalaka na mposa ntango mosusu babengisa yo na banzonzingi banini, me ah, exigence elekaka mingi. Ye kobengisa eza nango bien, mais soki aye, ye azalaka na bamakambo moko boye. Te, wana sikoyo babangaka na Ndenge mosika. babangaka na Eh, mosika. babangaka na mosika. Confiance eza nango. Eh, te, babangaka na mosika mpo ani aotala travail ya motu, niveau ya motu na succès ya motu, nde ebangisaka bango. Ya na nga Yves Nongi, leki na nga débat, bandeko na nga bapasteur Josué, bamitterrand, bapeti na nga bamakiedika, baosala bathéâtre awa, ya na nga Montana, petit na nga Plamedi Nzau, nazomona banoko na nga, noko Kiyongo, ndenge babotami, noko Kiyongo Célestin, mama Julienne, mama Wivine, oyo anniversaire ya lelo eza ya nani, mare, komona ya nani, Kisita Augustine, Kisita Augustine, mobali ne ye Kisita Augustine, ma Pélagie, mama Lek Angèle, Nico Nzao le grand déclarant, mobali ya Kokongo, ma papa na Isdras, et puis mama Lek Angèle mwana nsuka. Yo mpe kobwaka makasi. Kasi famille te bayebi grand frère na nga, bayebi mama Swazi, omoni mobali ne akoteli mwasi na ye seki na bosana, mama oyo aleki bamama nyonso swabo. Donc mama kulutu, omoni nga baleki oyo bato na bikutu wana famille, mais bayayo natangi balanda nga na tournage. Ezalaka na tournage mosusu natie carburant na nga na ye tournage, mbongo baye bafuta nga na bi te, bokabla bato nyonso batransport na démarre, nazongi. Donc relation eza bien na baninga mosusu. Ata bafuti nga, nazonga na ndako na ba 20 $. Po place wana mosusu mitema yango tokola nango. Omona ata mama mwa mapa aleki boye, bozwa 10 $ bopesa mama abakisa na mapa. Omona mosusu fie mosusu nga ordonnance. Donc mosusu ozonga luka mwa ba 20, ba 10, tolukaka mpe kaka lipamboli na banzela wana. Ya des fois mpe mosusu nake tournage mosusu, ya nanga Yves Nonge ayebi, bafuti nga mpe mbongo na change nga franc. Donc naotambola nanga matonge Kasavubu, bane naokabula kaka baveugle, bashege, banani banani oyo etikali vie futa transport na baluki, nazongi ndako. Donc mais kasi ezalaka kaka bongo te. Mare, mosala na biso eza na deux système. Oyo alingi Satana ake kaka pa Satana, oyo alingi Nzambe ake kaka pa Nzambe. Sikoyo biso bana Nzambe, Nzambe eza atalisa biso makambo wana. Mare, ngai nauti na bamalade oyo eza ke nakodaye sur tous les plans, mais nga moko na bango so naza en vie. Ah, bolamu eganga, bolamu eganga, bolamu eganga. Na Bible ezalaka mobi yango na Tabita, azalaka ne nduma, mutu mabe, mais bayebisi Nzambe kanisi ntala eloko moko. Tabita aka tie, Tabita aka tailleur, abebisaka babutu ya Yohani boye, atie akufaka Tabita. Solo lelo tozwami awa, mingi ya koloba te. Vue de Loin, s'il vous plaît, Vue de Loin, tokotuna bato moko oyebi bango bien. Oyo toloba ko tokomba moko awa, Niko Nzau na mwasi na ye, toyoka bango nanu. Toyoka bango nanu soki balobi nini mpo na yo, pamba te bovanda na bango. Bandeko balandi, tolanda nano témoignage ya tata moko na mama moko oyo awuti koloba nkombo. Toyoka ye, toyoka bango nini balobi na ntina na Vue de Loin. Tolanda. Papa, Vue de Loin wana oyebi eboni? Vue de Loin Charlie Nongi, nayebi ye banda kobotama na ye, parce que azali mwana grande sœur na nga propre. Mama na ye azali troisième né ya famille, nga nazali septième ya famille ya huit personnes. Papa, kokola ya mwana yango, akolaki malamu to akolaki na bacaprice to makambo nini azalaki kosala? Bon, Charlie Nongi Vue de Loin lelo akomi star monene, mais kobotama na ye azalaki un bébé beau, très beau, et puis un peu fragile et très amusant banda kobotama na ye. Ebongo kokola na ye? Bon, kokola na ye, Charlie Nongi alingaki baninga, alingaki classe, mais azalaki mingi pembeni na ngai. Lokola ngai nalingaki mingi kotala bathéâtre ya nzoto welawela, à l'époque nazalaki na deck ya video. Soki nazwi baimage wana na ye, aye na ndako, tobandi kotala, azoseka, azokomeka. C'est ainsi que azwaki goût ya kosala théâtre. Lelo Charlie akomi Vue de Loin oyo mokili mobimba eyebi. Oyebiki basango ndenge na ndenge ekendaka, toyebi yango. Motu moko abosani yango awa na RDC aza te, mpe na mikili ya poto partout balobi mwana wana succès akomi nango eleki, mwana wana asimba kisi. Bino bato bozala na ye, kokola na ye boyebi yango, bokoyebisa biso lolenge kani lelo Charlie akomi Vue de Loin. Bon, Charlie lelo soki akomi Vue de Loin, ndenge nautaki koloba na ebandeli, après avoir kozwa goût wana théâtre, abandaki kosala théâtre epai ya basango wana bazobenga ye nanu Kwakinga. Après avoir kosala théâtre epai ya basango, nde aye kokɔta na troupe ya Ngadiadia, nde début ya Vue de Loin ebandi wana. Après avoir kokɔta pa Ngadiadia, aperfectionne mosala na ye. Lokola eza d'abord eloko eyamaki la ya famille, et puis ye moko atie du sérieux na yango, yango lelo mokili mobimba bayebi ye mpe akomi star monene. Eza kaka du sérieux na mosala. Sérieux na ye atie kati na mosala, lelo Charlie akomi Vue de Loin, mokili mobimba eyebi ye. Ndenge bino boza kokanisa yango, boyoki noko na ye, ntango mosusu akomi kolia bato na famille? Non, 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 wana kutu loin de là. Biso comédie eza ya makila ya famille. Presque tout le monde na famille na biso, soki bofandi na ye, okosala 45 minutes sans koseka. Faut créer kaka eloko moko. Ye art eza ya makila, aza nango na nzoto. Bon, bamurmure wana, ce n'est que normal, hein? Babwakaka kaka libanga na nzete eza mbuma ya kotela mpe ya kolia. Soki oza nzete moko oza mbuma te, babwakela libanga te. Alors Likaku soki akoka kolia mbuma wana te, akosa baninga na eza bololo. Ce n'est que ba oyo baza jaloux na ye nde bakoloba kisi. Mais soki eza kisi, pourquoi pas les autres bazwa pe baleka ye? Eh, conseil nini okopesa epai ya vie de loin lelo? Vie de loin, mokili mobimba okokende boye, vie de loin ozonga boye, vie de loin, basango ya malamu, basango ya mabe, okopesa ye liteya nini en tant que oncle na ye? Liteya nga na kopesa Charlie eza toujours ndenge ye moko d'abord akontaka na Nzambe na ye, atikala na position wana et puis akende toujours liboso. Ayokaka ayokaka te babelobi ya bato. Aza star. Star nyonso azalaka na bato oyo balingaka ye, azalaka mpe na bato oyo balingaka ye te, mais plus aconcentre pensée na ye na baoyo balingaka ye. Est-ce que alolendo te? Non, wana kutu simplicité wana ya famille. Biso baoyo mokili eyebi Nikonza au grand déclarant. Lelo ba grand déclarant bakoma ebele, mais kombo ya ki grand déclarant na port ya Matadi ebandi mpa ngai noko na ye. Et puis mokili mpe ebeta se te: ah, Nikonza wasimbakisi, ah, jo wana mystique. Non, biso mystique eza ya Nzambe. Toza na moto ya volcan oyo Nzambe ye moko asala, motu mosusu asala yango aza te. Liteya, continue. Ah, yango wana koyebisa ye ke non, Charlie akontinue kaka kosepelisa bafani na ye. Moto na ye kotikala kokufa te. Elobi Werason, soki bokokoboma moto te, botika yango epela ti ekokufa yango moko. Alors étoile nesala ti Nzambe ye moko ayebi ngonga na yango. Totondi yo, botondi. Merci, nga mpe natondi bino. Mbote mama. Mbote mama. Mama, toyei komona yo mpona ntina ya mwana oyo tobengi lelo Vie de Loin. Mingi bayebaki na nkombo ya Charlie. Solo mwana wana, bino bato boyebi ye bolamu na bolamu bonso. Abandi ndenge nini kokola na ye? Ebandaki ndenge nini? Mekana kotalisa biso. Bon, na mwa oyo ngai nayebi, donc kokola ya Charlie Nongi Vie de Loin, abandaki kokola kaka na baventure, baventure na ye, surtout ntango abandi komeka koyekola kosala bathéâtre wana. Banda kobanda yango mingi, oya kotumbola ngai, soit mpa mama na ye asisi kuna ye mpo na ngai koko na bango ba matumboli wana, ti abandi kobima na bagroupe bathéâtral ezalaka na baekole. Abanda kosala mingi bathéâtre na ye na Saint Clément. Na Saint Clément wana bandi bathéâtre na ye wana, mikwati wana, bana mike. Soki mokolo wana baza na théâtre na Saint Clément wana, bana mike nyonso ya quartier nsima na ye, ye atie libumu, bapakoli bamakala, ndenge badekora banzoto na bango wana. Ye wana aza kotambola na ye na mwa mbunda na nsima kuna, baleki na ye, groupe ya monene, bana quartier, ntina ndenge aye koévoluer. Théâtre abandi yango na bomwana? Abandi yango na bomwana mpenza. Succès eza ya bomwana. Otona na boti ata mwana moko te. Wana yo nano boti te, déjà succès. Wana succès déjà se ezali. Sika lelo, makambo mayike makoma kobima: Vie de Loin ndoki, Vie de Loin magicien, Vie de Loin asimba mosika. Bino baye boza na ye na kati na libota, bolobi nini? Bomoni boni? Ah, wana bato balobaka kaka, me nga mo lokola nayebi ye, mpo ntango noko na ye abali nga, naza nanu mwana moke. Nga abali nga mwana moke, noko na bango abali nga wana, toza na bango ndako moko. Donc kisi wana bolongola na bino, eza vraiment nzela ye alandaka te. Wana eza inspiration ya Nzambe bana bomwana. Donc baza famille moko comique, naloba. Même banoko na ye, donc soki ovandi na bango, ata ozalaki na kanda, okóma na esengo. Donc eza kisi te, bolongola kisi. Eza nde ndenge ma Nzambe apesaki ye, asekisaka ne kaka bato. Mama, toyei kotuna lisusu boye: lokola akoma star monene epa na bino, mwa lolendo, parce que tala kaka ayaka Vie de Loin, mwa lolendo, mwa banini banini ezalaka mpe? En tout cas wana longola, azalaka mwa lolendo te. Ye mpenza, soki okutani na ye, okolia sani moko. Vraiment, surtout okobengi na kombo ya Charlie, aza na mutuka na obengi Charlie, en tout cas akotelema koluka nani abengi nga na kombo wana. Mpe soki obengi na sebika: ah, wana bato na nga Charlie, ah, wana bato na nga. Soki obengi Vie de Loin, moniki kombo oyo bato ebele bayebi, mais Charlie mingimingi bayebi yango. Soki obengaka Charlie kaka wana kote nga na uta, donc akotelema. Soki mpe o mwa plainte mpe mwa nini mpe, asungi yo vraiment. Aboyaka motu te, asungaka motu nyonso. Lolendo vraiment eza te. Mama, wana toleki, toke epai wapi? Okopesa ye mwa conseil na mosala na ye, pamba te star wana, koyebana wana epesaka mwa lolendo moko. Okopesa liteya nini? Bon, liteya eza kaka ke Azalaka humble ndenge azalaka, azala donc kaka ndenge azalaka gentil na moto nyonso, orgueil te, po orgueil kutu ezala yango te, ezalaka nango mpe kutu te. Donc azalaka ndenge azalaka simple kaka ndenge wana. Osisi wana. Nasili. Motuna mosusu natuni yo te. Oyo olinga koloba, oza na mposa koloba, olobi yango te. Bon, motuna pene eza te, po nayebi ke nyonso nalobi eza kaka bongo. Eza kaka bongo. Totoni. Soki bami mabe, tokenda na police. Touti kolanda bango ndenge balobi mpo na Vie de Loin, Vie de Loin. Wana grand prêtre nabengaka ye. Lelo mpe en dehors ya art, soki mpe na s'en sortir, eza mpona baconseil ya noko na nga wana. Donc aza cher mpo na nga, Niko Nzau, biso obengaki no nzoko. Mayele ebele, et puis eza na bagag ebele oyo esekisa bato, etikala batelefone, idée na ye, baidée na ye. Donc même ntango nauti Afrique du Sud, makambo ya bapoison, retour na nga, nasali 4 mois na ndako ya noko na nga, chambre bien équipée, mama koko ngoma, olamuka 5 heures, nalia nani. Sikoyo nga mpo nafanda na noko bien, nalingaa namelisa ye. Soki azomela, aobimisa baeve, ngai nasala motema naokoma. Donc biso mpena comédie eza ya famille. Okofanda même na noko na nga Olivier Masombi, okofanda na ya Montana. Oyebi ya Montana ti ya na biso aka so tomeli, tobundaka, tobundaka ngai ye. Donc ye azalaka ye moko, tobundaka ngai Yves Nongi na pasa Josue, ye kwiti, biso kwiti po towelani ekopele soka ya Montana. Solo, bandeko balandi, tozokoba kotalisa ete Vie de Loin toyepa na ye. Ayebisa biso, papa Vie de Loin, pièce nini yo osala to rôle moko boye ojoua, rôle wana soki otali eloko moko boye, otali yango, ah, oyo eza epesaka nga makanisi ya eloko nga nasala yango nde esalanga boye? Pièce nini mpe rôle nini yo osala emarka yo na vie na yo mobimba? Oyo emarka nga eza ebele. Et puis moko kaka, pesanga moko to mibale. Bon, Moscovitch. Ah bon? Moscovitch nde mpenza film préféré ya ngai oyo nabimisa mpena, esalaki bato bamona ngai lisusu makasi. Deuxième, Vie de Loin akomi Nzambe. Vie de Loin akomi Nzambe. Eza ebele, eza noka ebele, mais de wana déjà ça va. Wana esala oyo mpenza. Ouais, Moscovitch, Moscovitch. Ah, Vie de Loin, nayebi te bino bato bolanda, eh? Makanisi mosusu bokopesa soki tokozongela ye, tokozongaka lisusu. Solo, Vie de Loin, bato baloba, talaka Kinshasa elobaka nango Vie de Loin, ah, mo, vie, asimba, asimba mosika. Ebimaka bongo. Mpo en tout cas mpenza succès oyo aza nango, en tout cas simba garçon wana. Nayebi te mpo na yo elobelako nini. Ezalaka bongo, mais ezalaka bongo ka moto atongo ke ah, Vie de Loin asimba so kabila ata 10 000 aozwa. Po ntango na mopanzi olobaki asimba so bakabila, oboya ti, eza ya nganga ti. Eh? Boya. Boya, mais baboyaka te. Donc ezalaka kaka bongo, mare, ezalaka kaka bongo. Donc Nzambe ayebi kolokota moto na place oyo azalaki mpo amatisa ye, et puis bacirconstance nyonso ezalaka ya Nzambe. Merci, oza mwana Nzambe. Ngai nayebisaka bato tout conseil, bato tout apoto bayebi avantage ya Vie de Loin eza kaka ke aka mwana Nzambe. Jalousie na motu te, likunde na motu te. Mare, nafai na madame na nga Justine Mata, touti fête moko na Livulu, batie baséquence, baséquence ya théâtre. Nazalaki roulage, nakangi Dadi Likambala na Leya. Nayebisi mwasi nanga: "Tala image oyo, okondimaki Dadi akufi, nga atikali." Seke Nzambe abolingo, et puis asalaka, et puis asalaka na baoyo aye. Solo, Nzambe asalaka na baoyo ya ye. Ata omoni yo, omoni okomisi moto na suka, mais soki Nzambe alobi ye nde sukasuka, moto wana changement ekozala. Moyen te, mare. Nga si basombelanga bauniforme, tokolata na matanga ne boye. Bon, chambre ezoningana ningana ningana, otoni te, ozomona. Donc fondation Roger Bandu, fondation Roger Bandu RB, fondation Roger Bandu RB, ted tendai maboko, banque ya Rachel Futa wana, nabwaka soko bata mbongo. Bato mbongo, mais mama e maboko banque te, bopanza problème te, bopanza lokwa boyoki na obwaka bato mbongo. Donc Ted Tendai Maboko Bank ya mama Rachel Futa, mon général Grada Kumbu, Bijou Ndongola Richard Moto moko bien, Junior mo chambre de commerce. Kasi tovivaka wana te. Omoni kuta émission pamba me na ye na 250 mabanga. Ah bon? Nako nakomi na 30 te. Na nakomi na 30 te. Mon général Yav Filemo 3 étoiles. Donc on a contrôlé Est nyonso, c'est mon papa. Mon colonel Mike Mikombe, 3 Nkoi na Camp Church, Mama Titizo la Fondation La Grâce, Poison Kassere ka champion na Afrique du Sud, Ben Olondo, Serge Keta, JC Ibio, bienvenue Mpeku na pesi bino bambote Guilain Simao. Guilain Simao, mère nga na salaka émission te sana bwaka bana, na bwaki, mwasi na nga Justine Matador, la patronne, ma femme qu'il fallait, Yaya Liboso. Bwaka na honorable Ginette Samba. Ouais, ba relation non, hein. Honorable, hein? Ginette Samba. Ah, merci, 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 honorable Ginette Samba, place aux Abambo Tebele, ma femme Justine Mata, Sevi Nongi, Jubilé Nongi, Onesha Nongi, Mia Filia. Nabo rappel Gauche, ah, Nangola. Ok, Nangola, des Gauche Nangola, Étoile Nongi, Samuel Nongi, Kaïs Lemme, qui son nom me repose un peu. Donc, bah, petit quoi. Ah bon, Allez, Maïlor, ok. Maïlor, pena. Te, zela, on voit que si, ma tête. Maïlor, azoba, la bombe, Émission. libala, bien, Ah. Okobwaka nsima. Comédien nini yo osepelaka na ye? Omonaka mpenza ke batie comédien wana, hein? Bomekana. Otali boye, aningisi yo bi, eh, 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 eh. Te baza ebele. Baza ebele. Baza ebele. Oyo osepelaka na bango. Oyo eza ke, oh, spectacle pena mpe ozobanga mpe baza na bango. Ozobanga mpe. Ouais, baza ebele. Moko to mibale. Po ndeti nga mpe naleki saisa ye te. Naleki nanga esobe te. Naleki tito te. Naleki bodo te. Donc soki nakoleka, nakoleka nkela ya ngani. Oyo nyonso batikali baleki ngai. Moye te, mama kulutu. Oza lokute. Te, bongo, bongo naleki na bo sikoyo, yo moko sikoyo naleki nani? Omoni sikoyo. Naleki motu te. Solo Vue de Loin Charlie. Na obengo Charlie, hein? Suka ko mama kulutu palette, ti makambo ezobanda. Ouais, c'est ça. Mais respect elandaka kaka te. Namoni mpe nani Muyembe, comme nani docteur Muyembe, mama oyo nini Muyembe. Nayebi ye. Ozokama olie ata bayebi yo te, ndimaka so olie déjà. Ozokanga kaka Edi Yeli ndeni. Oh, libanga moto asenga yango mpena Edi Yeli, honorable Edi Yeli. Babingiri koto ne tombera jamais. Non, leka na palais. Non, leka na palais. De la part, il y a petit coupure. À terre, il y a tout vient de Dieu, donc voilà. Nalobi boye. Tozokende na suka ya émission na biso, hein. Ouais, maman. Eza mpe na bana mosusu bazolinga kosala mosala oyo ozosala. Osalaki comédien. Conseil nini okopesa bana wana? Ok, nga naloba yango mare, na théâtre, théâtre biso bandi théâtre na ba 12 ans, mama kulutu, yo oyebi, mais eza kaka volonté na patience. Et puis théâtre oko bomonaka théâtre, tala moto ya maboke, tala moto ya théâtre. Théâtre, soki oza zoba, osala yango te, mpo eza likambo ya réflexe, ya likambo ya réflexe. Tokendaka banzonzingi wana, babengi kaka, oyebi kendaki tournage, oke kutela histoire kaka wana, borépéter te, mais esali boye, esali mpe succès. Donc soki oza zoba, osala théâtre te. Donc oyo nyonso ebikaka, oyo ebikaka. Bino ezalaka na bino na makila ndenge ozoloba bana mayele. Osali Te, otia baséquence, otia baséquence, opesa, otia baséquence. Asala mwa eloko moko bayebaka e toyambi ba Vue de Loin awa na ndako na. Ah, merde. Ah, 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 ah. Eh, ordonnance. Eye. Ah, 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 merde. Vraiment, bandeko, eza na yanke moko na commune ya Selembao, amesana komela diamba ya Bakongo. Baningani baye, maestro, tika diamba ya Bakongo, diamba eutaka Kasumba Lese, yaka te, eye. Akoti diamba, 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 agene, tala fitiringi ya diamba na chikata. 21 heures azobima na nganda, amoni bato bazokima. Na sa kwiti, atuni bango, bozokima ni? Balobi mayeso kima, basoda bazokanga. Ye tellement ayaki na drink azo avancer. Basoda mpe na mosika balobi oh, comment c'est possible bato bazokima mais tipo azo avancer. Tobatama na molili toyeba ye aza na basoda na molili ye. Batikeli ye nzela. Akomi kote basoda bazalaki, basoda na molili batie shh. Atali kote amoni mutu te. Azongi boye amoni mutu te. Alinga continuer, basoda na molili batie shh. Epesi ye kobanga. Ye mpe nzopo na molili ye. Ake kokweyela basoda. Basoda na molili batie di atia manyanga wey. Yokani na se akuti ye. Atie bango shh. Master, bozala calme koto bambila bapanzani eh. Nzoka bato azolibisa bambila. Mokonzi alobi bonia te fimbu. Alobi ah mokonzi, bozobeta nga lokola nayebi bino te. Mokonzi alobi oh na se molili oyebi biso ndenge. Ote bino boza ba policier bosalaka sécurité na matanga Michael Jackson. Tala diamba. Alobi mokonzi, natala film ya Titanic na boloko, nayoka pasi surtout pasi babomaka Lumumba. Tala diamba. Omoni ozoseka. Alo ya nzuzi. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ah, Junior Tutsi. Junior Tutsi, makambo miso mpe eh, héritier, héritier. Oh, Mbakasa. Ah, ah, Mbakasa, nakasi Mbakasa na mayele te. Héritier Mbakasa donc bambota trop place boza. Naomi Tendai, vie nanga Seclo, Des Chimanga donc. Na Brazza kuna bwaki te. Nalobi boye. Nama. Ndenge oza wana na mosala na yo osalaka. Oh, ozalaki boye te, ozalaki mwana moke te omona okende okende. Okola mpe ya. C'est ça. Sikoyo na mosala oyo ozosala mpona kobongisa mpenza retraite na yo, osongeaka nini? Ah. Po mokolo moko kosimba nzete okoko moko boye, koko vide lo ya oleka. Suka nango. Vu que culture na biso nanu ministère na biso ezotala biso te ekozalaka pasi. Donc ministère na biso ya culture donc nayebi kutu ata place ezalaka te. Ministre na ministre na biso nayebi nanga mpe kombole te. Oui, kasi mère, mère yo boti biso. Mwana akoma na affection ya mama mpona fufu mpe ebele. Ntango yo okipe bato te osala makambo nyonso te donc doko vivre na efo perso mais lokola nalingaka redi ya misi baye lokanto nasalelaka kaka ozwi ya yo bombaka mokili oyebi te nini ekoya lobi mokili mama mama karamba bongo sikoyo biso toza ba Gaëtan nasalelaka se bato na famille ya babola mama mokolo nakozwa eyebani te ata kala donc bomengo so na rêve tozela kaka nzambe so apesi nde makambo mais lokola totambolaka na bosolo donc ekoya nango kaka avenir ezala nango meilleur. Merci mère. Question ah oyo olingo otuni nga te, otuni nga te, falo tuna nga ntango noko na nga noko nzoka olinga makoko no nzoka atindi nga na kotika lettre makutu oyebake okanga yango beta ngai na sota na fenêtre. Question mbato obetanga falo tuna ngai eswaka mpo bando obetanga otikanga kaka bongo nayeba te makanisi no yaka nini. Merci. Brazzaville, namoni couple Souma Ngenoni Consola ya Mama Lucrèce, bébé Khalil, Valdès Matas, Patrick Mungala la mèche blanche. Patrick Mungala la mèche blanche na PC Bambo Tato donc vieux nanga Rock Eloi, inspecteur Rock Eloi na Pointe Noire. Na wana nso batambongo te mère. Batambongo omoni biso okoli na pasi. Tokoluka sute tosala te na tokoli na pasi mère. To yo yebi te. Ah yo yebi. Donc na PC Bambo Tato président balobi président na biso ya mboka président Sassou Nguesso. Mwana yeyo maman nanga Claudia Sassou donc Kiki le pétrolier. Wana so batalara. Ya Willy Etoka PDG Willy Etoka ya maman Jolie. Fondation RB Poison Kasereka na Afrique Sud Ben Olondo Fondation RB Blanchard Londolé eseli et mama. Ah, ouais, Papi Mamalé. Ah, Papi Mamalé, Papi Mamalé na Luanda Guilain Simao. Et donc Canal Congo TV, mutu nyonso alingaka vie de loin. Donc ba site Mupepa Sika, s'abonner massivement na Canal Congo TV. Eh, Canal Congo TV nde place bozozwa eh, bozozwa mpena ba émission ya, ya danger quoi. Donc Congo avec K, Canal Congo TV. Biso Vue de loin to s'abonner déjà massivement. Check. Eh, mas ozoba te nana liete eh? Merci, merci bandeko balandi ndenge bouti kolanda biso toyambaki Vue de loin toyaki epa na ye toye toyaki epa na ye tokutani anniversaire ya mama na ye nde lelo tosali émission mpona kosepelisa bino ndenge bozolanda biso bandeko balandi eza mpasi me tozokanga motema tosupporte awa kaka nde bozolanda na bandako ezosalama nde bo peut-être nini baoyeba te oyo ya boye seke mare madame te po bababa bakopala ke na bala mwasi monene. Merci, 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 merci na baye nyonso balandi biso. Merci na nsima ya kamera tozalaki na papa Mbakasa, Héritier Mbakasa, na assistance ya Junior Tuti, bongo na mikili kuna mama honorable donc suka Godia Congo. Merci na mosala kitoko bokosala. Merci na Rocky, papa Rocky mpe Héritier Luzolo ndenge bozosala mosala kitoko. Merci, merci, bye.